tokosenga nzembo ya bato nyonso après nzembo ya bato nyonso mama Henriette akotia biso na libondi. Babingi binensa tumkuisa bafulu weke kanse bankaka bakanga mene mumpasi za mpila muna zintsiza zinzo muna tupitalu muna maboloko muna bifulu bya mpila tata nzanje makungu nzambi yeto atako beto mpetu izi bafulu weke tata keleka muna kende zola kwa kukwani mpasi zizele kanse mfumu dodokolo dia kutuku kuva mu bya kota muna toye muna mwela tata dodokolo dia kusenya kenda nzambi yeto kitu nenda vova muna lungo kikia unu tata kya mbingu tata moka zibula muna kanda moyo makala mangeye kadi kanda nzambi imfinda ya inene tata muna mfinda iskakota tata bika ni mosha kilonga kalonga pebeto tuwamo tosadila mo kasi muna kanga nsuka tabaka nufufa mo papasi mo kimba ukiangani tukulombe le zola ye wise lendo biaku bika bakala kubeto bana baku tuakala bana basedi mosi ngudi mosi tuavovaka kadi mosi tuakala bonzo kuanza mbwa mika na mbwa mileke na kumosi sika na kumosi papa situmbanze tu ya Texas Dallas nzambi to dokono ya kufita twala mwana umosi mosi utu yika manguiza ni akala zola tulombele kadi zola idambia ni nene dokono ya kuseda kenda muna katika famii bana ba kusedi mosi ngudi mosi kunguiza ni katu kadi mosi ko seye ngudi kama jana lalanga ko kanzi useye ngudi bayanga la kavo nzula ina muna tata ye mama ye bikulu mungine muna bana bawo ye kiese muna familia mvimba bantu ke kuna mbatu mbakalanga kuna mbani bajanga la kaiba muna nganjoina ifuidi zola idina futata zola kwa kututumanga ndawo za onzono biko to simba ko to asadi lako kasiro muna tangwa nsuka to bakina ko lufufa mo kenda za kuzilembo nsuka mfumu tulombe dia kabisa tufuata bafulweki tukamuwauta te kwele mvumu muna kenda za batatu lombela maonzono se mwane mwanda velela amen amen. J'existerai. Ne vous confiez pas aux grands, aux fils de l'homme qui ne peuvent sauver. Leur souffle s'en va et de rentrer dans la terre, et ces jours, même leurs desseins périssent. Heureux celui qui a pour secours les dieux de Jacob, qui met son espoir à l'Éternel, son Dieu. Louez l'Éternel, mon âme, louez l'Éternel. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Ne vous confiez pas aux grands. Tokolekana tant oyo yakuruka banzembo et pas bakoristi. Tokosenga banzembo mibale. Nako kite kola
kobandela du premier verset pe tokofikisa na du 7e verset. So tozwi tiketi to okotanga okomomisa twabule okomwetata ya mwana pe tata mbiyosa. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: Je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles et tu ne les serviras point, car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants, jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour du repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer, et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. Honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Tokoleka lisusu na zembo ndenge ba polisi ba mibo. Paye kotonga lingomba ya suko mokili mokonzi ye mokonzambe bandimina yende banjelu baye kotonga lingomba ya suka mokili Zamba kitina selongo na bonjelu baye kotonga lingomba ya suko mokili mokonzi ye mokonzambe bandimina yende bonjelu baye kotonga lingomba ya suka mokili bonjelu bako yebela ye. Alléluia, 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 Alléluia. Bonjour, bakoyemba, bakoyembela ye. Bonjour, bakoyemba, bakoyembela ye. Alléluia, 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 Alléluia. Bonjour, bakoyemba, bakoyembela ye.
kusongana na automati motani na ya bule papa to buli mituna biso na se pamba te tozali bata masumu na se ya ntango papa simokimbani lembisa biso pamba te tozali kaka bana na se ya ntango papa kotala mabunga na biso te nini tokoloba nini tokosenga mawa na tokosengaka ntango nyonso tokozala kati ya biso papa tokolakisa wa mokili te pamba te yo moko oyebi mokili ndenge ezali kokende pe yo moko ozali komema ngo na ndenge oyo olingi kasi makimba moyekela biso mawa nini tokosenga tosengi mawa na yo kozala kati ya biso papa limbisa biso na mabungu na biso tokosalaka ntango nyonso te papa ta lingomba na biso topesanga na maboko na yo yokela biso mawa papa yokela biso mawa yokela biso mawa tume tosengi na banzoto mpe na milimo na biso makombo ya bimisa tosengi bamaso Genèse 15, de la première jusqu'au 15e verset. Genèse 15, du premier au 15e verset. Ce qui est dit que tout autant pour le combat de terre, moi, après ces événements,
la parole de l'Éternel fut adressée à Abraham dans une vision et il dit: Abraham, ne crains point, je suis ton bouclier et ta récompense sera très grande. Abraham répondit: Seigneur éternel, que me donneras-tu? Je m'avais 100 enfants et l'héritage de ma maison, c'est Elisa de Damas. Et Abraham dit: Voici, tu ne m'as pas donné de postérité, et celui qui est né dans ma maison sera mon héritier. Alors la parole de l'Éternel lui fit adresser ainsi: Ce n'est pas lui qui sortira de ton héritier, mais c'est celui qui sortira des entrailles qui sera ton héritier. Et après l'avoir conduit dehors, il dit: regarde vers le ciel et compte les étoiles, si tu peux les compter. Et il lui dit: telle sera ta prospérité. Abraham eut confiance en l'Éternel qui le lui imputa à justice. L'Éternel lui dit encore: Je suis l'Éternel qui t'a fait sortir d'Ur et en Chaldée pour te donner en possession ces pays. Abraham répondit: Seigneur éternel, à quoi connaîtrais-je que je les posséderai? Et l'Éternel lui dit: Prends une génisse de 3 ans, une chèvre de 3 ans, un bélier de 3 ans, une tourterelle et une jeune colombe. Abraham prit tous ces animaux, les coupa par le milieu et mit chaque morceau l'un vis-à-vis de l'autre. Mais il partagea point les oiseaux. Les oiseaux de proie s'abatturent sur les cadavres et Abraham les chassa. Au coucher du soleil, un profond sommeil tomba sur Abraham, et voici une frayeur et une grande obscurité virent la cellule. Et l'Éternel dit à Abraham: Sache que tes descendants seront étrangers dans un pays qui ne sera point à eux. Ils y seront asservis et on les opprimera pendant 40 ans. Mais je jugerai la nation à laquelle ils seront asservis et ils sortiront ensuite avec de grandes richesses. Toi, tu iras en paix vers tes pères. Tu seras enterré après une heureuse vieillesse. Na komba tata ya mwana pe tata mwana musantu toko avant to ngoni. Na komba tata ya mwana tata mwana musantu. Tata Nzambe nkolo Yesu tata mwana musantu to zengise bino matondo mingi ndenge kubatela kibiso. Uta lendi te mokolo ya lelo ya dimanche. Papa na telemi liboso ya bana na yo. Bato ya mayele, bato bakwanya, bato penza batanga, baza na connaissance pe koleka ngai. Eloko moko na kosenga tata Nzambe tika ete oko kolobela kati na ngai. O nyonso tokoloba awa eko komemi pa na yo, nanga na kotanga na ba ope bakoyoka biso nyonso to wako landa nzela oyo oza kosenga biso ko mokolo suka to bika okombolisa kule ya tata ya mwana pe tata mwana musantu. Amen. Na kombo tata ya mwana tata mwana musantu papa mama Kimagise to tanga ki mukanda na biso na bango bayaki na sima ya Psaume 146 to banda du premier verset pe to sukaki na 5e verset. Na mukanda na biso oyo ya Psaume to kotanga ya mosusu ko to wakoyoka bien. Louez l'Éternel mon âme. Louez l'Éternel. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Ne vous confiez pas aux grands, aux fils de l'homme qui ne peuvent sauver. Leur souffle s'en va
ils rentraient dans la terre. Et ce même jour, leur destin périsse. Heureux celui qui a pour secours le Dieu de Jacob, qui met son espoir en l'Éternel, son Dieu. Ndenge toyoki mokanda oyo eza koyebisa biso ndenge ya kokumisa tata Nzambe, ndenge ya kotatola tata Nzambe, ndenge ya kopesa honneur liboso ya tata Nzambe. Parce que mokanda eza koyebisa biso awa ke totia confiance na bato oyo ya se ya mokili, bato oyo penza bakoleka bakonzela wana eza ya bakokufa. Mais mutu oyo tokoki kopesa confiance eza tata Nzambe oyo aza na likolo, oyo tata Nzambe oyo akela biso. Parce que bato ya mokili baza na pouvoir te, bato ya mokili eza bato penza bakoleka ndenge balobaka mopepe, ezaka ndoko mopepe eza koleka. Nde yango wana baza kosenga biso na mokanda oyo ya psaume ya ndenge tokokumisa tata Nzambe, ndenge moto oyo amitiaka liboso ya tata Nzambe oyo penza apesaka confiance, oyo penza atalaka tata Nzambe, nde oyo penza akoki kosala makambo nyonso na se ya mokili oyo. Ngai na yo baza kosenga biso kopome kimangise ndenge nini tokoki kokumisa tata Nzambe. Touti musika ndenge banzembo yebisaka biso mikolo nyonso. Totala place toza kokende wapi. Ngai na yo kopome kimangise mikolo nyonso baza koteya biso, mikolo nyonso ba message toza koyoka jour ni epa papa na biso représentant légal papa Simon Kimbangu Kianga aza koyebisa biso bana nanga tango oyo tekomi tango ya kososola, bana nanga botika mabe eza tan oyo penza moto na moto atala ndenge aza kotambola nzela na yo eske kozala ndenge nini mokolo wana ya suka. Abi place bobimi boyebi, mais place moza kokende ngai na yo toyebi te. Ye tata Nzambe aza koyebisa biso ye moko nde ayebi place kuna toza kokende nini ekozala kuna. Mikolo nyonso aza koyebisa biso ekoyinda. Alors soki ngai na kaka ye totia confiance na bato oyo ya mokili te, bato oyo penza baza na pouvoir te, bato bakokufa. Ou bien totia confiance na biloko penza bakoko na biso batikelaki biso. Soki koko na nga azalaki ndoki apesa ni mwa singa moko naza kotia confiance na singa wana protection na ngai babike totika makambo nyonso wana ekokufa ekoleka. Mais totia confiance na moto oyo apesaka bomoi, confiance na moto oyo penza asalaka biso po tozala lelo ngai na yo totelemi. Soki ngai na yo totelemi toza na oyo penza ya respiration eza tata Nzambe nde aza na pouvoir nyonso wana topesa confiance. Papa Makimangisi tokozala molaite na mokanda oyo ya psaume, mokanda oyo eza koyebisa biso ndenge ngai na yo tokoki kokumisa tata Nzambe, ndenge ngai na yo tokoki kosanzola tata Nzambe, ngai na yo tozala reconnaissant, topesa confiance na moto oyo penza akela biso, oyo penza apesa biso pema po ngai na yo totelema mokolo lelo, po ngai na yo tovivre na mokolo lelo. Nde yango wana tozalaki na mokanda na biso ya nini ya psaume. Toleki na mokanda oyo ya Exode. Papa mama Kimangisi batei mingi batelemaka awa bayebisaka biso na mokanda oyo batangelaka biso na mokanda ya Exode. Elingi koloba ke makambo nyonso so totali eza nini renouveler attachement ya ngai na yo liboso ya tata Nzambe oyo akana bana Israel réellement ezalaki po bango bakoka kofika bizaleli ya mabe oyo bazalaki kosala balanda nzela oyo tata Nzambe aza kobongisela bango. Nde yango wana soki toyebi très bien mokanda oyo bapesaki na Josué, tata Nzambe bade koyebisa Josué kino tangela bana Israel bazala na yango basimba na po bakangaki papa Simon réellement abazaki na message moko apesaki epa papa Dangela ayebisaki kino soki nakufi okokende kozwa zoto na nga oya na yango kotia yango wapi na kozongisa yango na nkamba okunda yango na nkamba. Yango ezaki mission ba priorité tellement epesamaki na papa Dangela.
C'est ainsi que le 9 mars 1960, Papa Diangenda avait quitté Kinshasa par bateau pour se rendre à Elisabethville, Lubumbashi. Pour concrétiser ce vœu, il était accompagné de 11 personnes qui sont. Tangwana le 9 mars 1960, Papa Diangenda Kitaki ou bien Dimaki Kinshasa pour se rendre à Elisabethville, Kuna Ezalaki Tombo ya Papa Simon Kimbamba. Azaki na bato 11 oba accompagné qui. Muto liboso azaki Papa Nkimu Alexandre. Muto liboso Papa Paku Thomas. Muto misatu Papa Marcel wa Zungasa. Mutu amine Papa Ngala Mulume. 5e personne Papa Zembo Gaston. 6e personne Papa Lutandila Bernard. 7e personne Papa Ditomene. 8e personne Papa Chimanga Pierre. 9e personne Papa Moussitou Sébastien. 10e personne Papa Mayaya Pedro. 11e personne Papa Jean Kalavwila. Des bateaux 11 ans pesa pour accompagner Papa Diangenda na Elisabethville. La délégation avait pris le bateau jusqu'au port Franky. Il est beau, où ils avaient pris le train pour arriver à Elisabethville. On a la Franky à Ilebo, qui déjà bateau, et puis à partir de Ilebo, bazoui train pour baquer na Elisabethville. Ils étaient arrivés à Elisabethville un certain le 19 mars 1960 vers 20h local. Après avoir effectué les démarches administratives, l'inhumation avait eu lieu le vendredi le 25 mars 1960. Nous avons un certain vendredi le 19 mars. Kuna ba démarche nyonso po batambo côté na kokende kotala événement ndenge ba koki ko zwa nzoto ya Papa Simon et komelaki ba ma démarche wana. Après babike son enterrement était fait avec une dizaine de personnes et sans la présence d'un Européen, mais le jour de son inhumation, il y a eu une grande foule composée de noirs comme le blanc au cimetière de Sapin 2. Babike na tango wana avant enterrement Papa Simon Kimbangu, tango banteraki bato bazalaki plus de dizaines boye nde bazali kuna mais na ba européen bazalaki te na tango wana mais jour wana Papa Diangenda kendaki kozwa kolongola nzoto wana nde bazali koyebisa biso ke bato bamindele bazalaki wana na bato moyindo pe bazalaki wana eza cérémonie wana esalemaki na cimetière ya Sapin 2. Comme Papa Simon Kimbangu était inhumé sans considération humaine, il n'y avait ni croix, ni une inscription sur sa tombe, qui n'était aussi pas construite. Mais après une prière faite par Papa Diangenda, ils avaient vu un jeune garçon étranger qui est venu leur montrer cette tombe. Cette tombe, comme la place où il fallait vraiment retrouver tombe eza place ligne. Babande koluka wana bato eza hawa me batani eza wana te parce que place on ezaki batiaki croix te bataki un signe mon côté pour ba ko retrouver que nini o symbole o ko retrouver que eza place au Papa Simon bakundaki. Abiki après de Papa Diangenda asala ki bondeli. Après ko bondela nde ba moni un jeune mutu moko moi jeune moko ya mopaya aye aponike eza place o. Effectivement batali wana et après l'inhumation, le corps de Papa Simon qui n'avait pas été embaumé, on l'avait trouvé intact, comme s'il venait à peine de mourir. Après ça, Papa Simon, effectivement, autres gens ont monté la panza, on doit pouvoir kala, mais les autres gens intact, ils ont à kilobi. Et donc, comment que ça, parce que mon moment qui était, moi, d'avoir une négligence, mon corps, tant mais il y avait un œil droit ouvert. Les autres batailles déjà, il y a droite, il y a ouvert, et l'autre gauche fermé.
ya droite eza ya kufungwama, ya gauche ya kukanga. Après ce prodige, on avait vu des blancs prendre des morceaux de terre de sa tombe pour mettre dans leur poche. Tant qu'on a mindé batali, moi mon ndenge ni noir. Place on pesa nous autres pesa que va pas Simon Kimba, ba mindé ba weli ni pesa ba zui banana ba mabele ba tia ba poche parce que à partir de mabele on a écouté que so ba bonde ba ko sengelo ko se passe eza monto moko pesa extraordinaire ba bande ko kanisa teke eza monto ndenge ni. Monto akufa kala même liso na eza komona ya droite eza polele o mususu ko kanga. Batali de ba zoi ba mabele wana. Le même jour, l'école qui était directement escortée par une équipe de montards de police coloniale était conduite à la gare où la délégation avait pris les trains pour rentrer à Kinshasa. Le même jour, on a dit que qui pensa délégation pensa parce qu'ils ont pas Simon, ba montar wana colonial wana, ba dirigeant déjà le papa Simon jusqu'à comment na train de bazu yango et komina à Kinshasa. L'école arrivait au port Lotraco à Kinshasa le 2 avril 1960. So, na port Lotraco le 2 avril 1960 et bien papa Simon et Komakiwana à 10 heures et était accueilli par papa Kisolokere et papa Dialungani. Tant que comme on a pensé na Lotraco à partir de 10 heures papa Dialungani na papa Kisolokere bazaki pesa bayambi pesa et bien banani ya papa na biso papa Simon Kimbamba. Des milliers de Kimbanguistes et non-Kimbanguistes et les autorités politiques comme M. Joseph Kasavubu et autres étaient là. Batouana Pesa, Batouba non-Kimbanguistes, non-Kimbanguistes, Batale, il faut pas qu'il y ait des quotas, nous autres on passe mon Bakenda qui ont présent, Bataliango. Et un véhicule neuf était acheté à cet effet par les Kimbanguistes pour transporter les corps de Papa Simon. Il faut qu'on s'organise pour que tous sommes mutuka moko oyo ya sika ya komema evemba papa nde basomba ki mutuka wana po batie evemba papa Simon na kati wana jusqu'à Matadi Mayo où devait se faire les premiers recueillements. Donc bazoki mutuka wana batie nzoto papa na mutuka oyo ya sika basomba ki et puis ba se diriger na Matadi Mayo kuna nde ezaki ba fallait basala ba recueillement ya nini ya nzoto papa. Ce véhicule qui était dénommé Zunganisa, était conduit par papa Bikou Pierre, des moteurs présents au Kiba, le conducteur, afin que la Moutoua Zunganisa. Mais à Matadi Mayo, un incident était provoqué par un groupe d'inciviques, tout de la tribu Bayaka. Ce qui est na Matadi Mayo, mon groupe moko ya institut moko comme bazaki ba Mayaka, tribu ya Mayaka, ils se sont venus s'emparer du cercueil pour partir avec ba yeba entourer cercueil ba bandi ko sa mo pulu na cercueil ni ya papa Simon. C'est ainsi qu'on avait monté une équipe des agents de sécurité dont papa Philippe Kalambote sera placé à la tête de ce groupe pour assurer désormais la sécurité. Tant moi pensa batie déjà bamoke babandi ba bayaka wana babandi ko sakana nzoto abana ni cercueil ya papa directement équipe moko pensa batie misi yango wana oyo nde ezaki ya pied gauche ngolo bawana tema ezaki na diriger na nani na papa Philippe Kalambote bona ni pour ko sécuriser nini mon et papa Simon. Ce groupe était dénommé Mouvement Social de Surveillance Kimbanguiste, MSSK. Lors de cet incident malheureux, papa Charles Kisolokeli était très fâché et avait fait une prière sur le fait de sa colère. Tant que nous avons papa, réellement papa Kisolokeli a signé qu'il m'a cassé. Attends, il n'y a pas de choses à dire. Dès papa sur lequel a salle prière. Prière on a salle et du coup on avait vu le ciel se rougir du feu qui était prêt à tomber comme la pluie. L'icolo pensa et changé de terme comme moi fait mon pensa et l'ingi kweya.
directement wana babike ces deux petits frères, papa Dialungana et papa Diangenda, se sont mis à genoux au pied de leur grand frère, papa Kisolokel, pour les supplier enfin ces faits ne tombent pas. Parce que papa Silika, papa Kisolokel a Silika qui, pour nous balimer ça quand nous autres quand nous gagnons. Nous directement ça il m'a bon délit, bah et puis ce qui non, nous bah et puis ça, pensant les couleurs changent déjà et comme rouge, nous avons montre moi une qui est quoi. Tant moi pensa papa Dialungana na papa Diangenda batali boki oyo eza makambo mabe tata kosala boite ba kwei na se makolo na yeke tika papa kosala makambo ya boite et effectivement ba yebisi biso ke papa Kisolokel s'était apaisé et il avait refait une prière qui avait éclairci le ciel. Après papa a se retrouvé ndenge ba bondelaki et papa na biso pour akokakosa makambo wana te. Et puis likolo échanger déjà comme na ndenge ezalaka. À partir de ce jour-là, papa Diangenda avait interdit au Kimbangisi de ne pas demander une prière à papa Charles Kisolokel. Parce que papa Diangenda moi il pensait que moto o pensa so boyebisi papa bondela mabondele pensa kozakala ya mabele. Yango bike boko ko pesa libo ko senga ili bondele lisusu te. À partir ya jour wana ndenge likolo ngaki le même jour, sur une grande pluie, le surveillant avait remis le corps dans le véhicule pour l'acheminer en Kamba. Tant on pensait après l'événement, il y a et si on a pour bonde papa Kisolokel a bondeli il y a bien beau décoller pour bongwama après des surveillants bazui autres papa Simon Kimbangu bati yango na nini na mutuka pour batende ko tika yango wapi na Kamba. C'est en Banzangungu que le corps avait encore exposé près de 2 heures de temps sous l'œil vigilant des surveillants afin d'être acheminé à Kamba où il était arrivé le dimanche le 3 avril 1960 à 18h. C'est eux à Banzangungu à partir de 2 heures du temps les aki na ba suivre ba te okengela déjà ni le papa Simon Kimbangu. Comme dimanche le 3 avril 1960 à partir de 18h directement wana ba yebisi que non zota papa Simon Kimbangu et ça nini et comme na nini na Kamba. Et puis ils aki na nzembo mo ba bande koyemba wana les chansons qu'on avait confié chanter là-bas, et puis que Tata Simon Waizidi Tuzolana Nkembo Katunaniki. Tata Simon Waizidi Tuzolana Nkembo Katunaniki. Zolana Tuzolana, Zolana Tuzolana, Zolana Tuzolana Nkembo Katunaniki. Eza Nkembo Zembo penza atangwa penza bazwaki et bien comme penza obate kuyembela nani papa Simon Kimbangu kuna ebendewana oyo eza histoire elekaki nini pona mokolo oyo ezaki ya le 3 bien le 2 ndenge événement kozwa zota papa Simon na Elizabeth Vite na okomisa yango na Kamba nde o muke tozaki nango pona mokolo le tikete eko kotikela kombo misa babule kombo tata ya mwana pe tata mo musanto amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonnez-nous nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui sont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen. Oh, comment t'attends? Y'a moi. Oui, mon sang. Kimbangisoye. Oye. Kimbangisoye. Oye. Kimbangisoye. Oye. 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 Espoir du monde, Église universelle. Oh, comment t'attends moi pour mon sang? Dimanche à l'élo, et j'allais dimanche à l'événement.
dimanche le 3 avril 2022. Mon tata biso papa bien chrétien il a allé chargé de l'évangélisation à paroisse na biso a tangé biso mikanda misatu abanaki na biso na Psaume 146 azwaki de 1 à 5 pe ayaki kotangela biso na mikanda mibeko ya Exode 21 à 17 pe azwaki lisusu mokanda na ya suka na Genèse 15 de 1 à 15. Tulandi matei na ye na bokebi nyonso zaki matei moko historique ya mwana na ba message ya papa na mwa ya Mars pe baka histoire ya lingoma na biso ezali pe na ntina makasi koyeba histoire ya lingoma na biso pe koyeba la signification ya bakombo ya bapapa na yango tosala makasi pe ya yango ezali pe na eloko moko oyo wana okoki kopesa ete to peut-être na bandeko mosusu oyo toyebaka te meme bakombo na biso bakimbangiste ezalaka na ntina surtout bato oyo tozwa bachance ya kozwa bakombo epai ya bapapa ou bien bakombo epai ya bato oyo ntango tobotamaki bamama bamemaki biso na bandeti biso na Kinshasa na bacentre d'accueil mpona kozwa kombo meme bakombo oyo bapesaka biso bakombo wana oyo eza biblique ezali très important koyeba signification yango mpona nzela ya kombo moto okoki koyeba mpe mission na mokili ezali mpe mingi na matele bakuta batiaka na masolo oyo basola na papa diagenda okomona bahistoire meme mwa oyo botami eki kolakisa mission nao na kati ya église ou bien mission nao na kati ya mokili na yango tosala makasi koyeba histoire ya lingoma na biso lolenge bapeseli biso mateya na mokolo ya lelo na yango commentaire bamuta bakoleka bakopesa commentaire mpona mateya toleki na bopesa limbote mpe na basango ya lingomba kimbangiso ye Oye. kimbangiso ye Oye. kimbangiso ye Oye. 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 Espoir du monde, Église universelle. na basiloga lisusu ezali mpe très important koyeba basiloga na biso na basiloga mpe yango elakisaka mission na biso bakimangisa na kati ya mokili na yango na basiloga mingi toyei koloba na Kikongo mosusu toyei koloba na Lingala na yango oyo toza koloba na Kikongo tokoloba nango liboso ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye. Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye. Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye. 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana velela wazola wale lizola kaka e kaka yani kaka yani kaka yani kaka e. Mpona biso bato ya Lingala mpona facilité mpe mpona Kikongo mingi toyebi te. Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Ye. Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye. Tata Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye. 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani muli muzandu olinga Olinga te, kuts ke kuts, ye kaka, ye kaka, ye kaka ye. Batata oye! Oye. Batata oye! Oye. Batata oye! Oye. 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 Fondation de l'Église. Bamama oye! Oye! Bamama oye! Oye! Bamama oye! Oye. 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 Soutien de l'Église. Bajeno oye! Oui. Bajeno oye! Oye. Bajeno oye! Oye. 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 Espoir de l'Église. Okoma tata mwana mpe molimo santo toleki na bakomunike na ndenge lingoma na biso ezalaka tobandaka na yango na barekomandation ya mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kiangani ye apesi na biso bandimi na ye ya mokili mobimba mabondeli ya bangonga mabondeli ya ntongo mabondeli ya pokwa mpe mabondeli ya babeko
na yango tokosala barekomandation nzambe na biso apesi na biso na bikateli oyo ezali na niveau ya nkamba toyebi biso nyonso tozalaka na $10 ya papa oyo topesaka mpe lisusu tozali na ekateli mosusu ya 3000 ya papa lolenge papa simoki manki na ye moko abengaki yango na yango bato oyo mpe tofuteli karte te toleka na lombango toprofite tofutela karte mpo ete le 6 avril ndenge totindaka mbongo ekokende tofutela bakarte na biso biso tozwaka mwa retard mpo tozali mosika kimbangiso ye na yango toleki na bakomunike oyo etali mpona biso awa na États-Unis mobimba bakomunike ya États-Unis mobimba tozali obele na komunike moko oyo ya Afriki bamama oye toyoka komunike oyo epesami na mpona bamama ya Afriki Ameriki communiqué Afrique Amérique ya liboso 1 mbongo ya élémentaire 2 koleisa nkamba na mois d'avril 3 topesa elembo na route de la passion tosomba tronçonneuse bamama bozali na ekateli oyo balobi bosomba tronçonneuse mpona route de la passion 4 préparation ya le 27 avril Pe bozali na préparation le 27 avril. Communiqué signé Maman Janine Lissika, présidente de l'Afrique Amérique. Na yango toleki na ba communiqué na biso ya paroisse na biso. Texas oye. Oye. Texas oye. Oye. Texas oye. Oye, oye, oye. Bana, papa, Simon, Imamu. Kiangani, Moli Monsant. Na yango tozalaka bakomunike na biso, tozalaka na kofutela salle na biso, tozali pe na contribution ya sociale topesaka chaque dimanche toyebi yango bien, tozali pe na contribution mpona carburant mazout demande ya papa asalaki mpona Amérique. Na yango esengami na mondimi moko na moko akoka kopesa $20 na ntina ya carburant. Texas oye! Oye! Lelo ezali dimanche oyo toyokanaki tokosala tintani ya makasi. Na yango tobongisa bapake na biso, tosala tintani na biso na lombango, tosilisa na lombango po ete tokoka kokanga quelque chose oyo ekopermettre biso totinda yango mpona fete ya le 6 avril. Na yango tintani lelo ezali mpona honneur ya papa Simon Kimbango. Na yango toleki na biso na bopesa nimbote tosengi na faki oka koleka bobomama mpona kolekisa biso na etape oyo. Na yango tosengi na bajunior na biso oka kotelema ya bayule lobi na nini mpe mokanda ya jeunesse elobi. Na kati ya mokanda jeunesse ezali na mateyi mingi ezali na kati wana. Papa Abraham na mama Sarah bazalaki déjà avancé à l'âge, bazalaki déjà na désespoir ke bakoki kozala lisusu na mwana te. Kasi lokola Nzambe na biso azali Nzambe ya mawa, amonaki susi na bango, ayaki kopesa bango message. Akanisaki akozala na héritier te, mais suka toyebi histoire kolekindaki kosuka. Baye kopesa ye alliance basali na tata Nzambe, aye kobebisa. Azwi Colombe, aboyi kodivize yango parte. Libota na ye depuis ntango wana Nzambe alakaki bango bakota kongo nde ebandeli ya bana Israel kobima na bango nde Nzambe kopesa ye bango mibeko biso tozali kotanga lelo. Passage wana ezali na mateyi ebele ezali na kati wana, me biso nyonso toyoki ndenge moteyi ateli biso mokola lelo oyo. Kimbangisme oye! Tolandaki message ya papa
negalobelaki biso akendaki mosika na histoire ya bana Israel ndenge batekaki ndeko na bango Joseph. Biso toza na bagroupe mpe bamessage na bagroupe na biso tokolanda yango ndenge papa lobi seke soki papa aza koloba likambo fo totiaka attention ezali na likambo ezali komonana mpe likambo ezali koya toyebi nzembo nini asekaki na coran de division ezolakisa nini mais soki wana nguya ya nzambe ye ube emonani ekokuta biso na sens nini na kati na mokili oyo question ezali epai ya yo ezali epai ya ngai tomibongisa tomipetola ntango nyonso tozalaka pre ntango loka tata nzambe ekoya ekuta biso pre lelo ezali le 3 tozali na kati na fete ya biso monene ya baservera toyebi histoire nyonso ya mouvement surveillance ndenge ebandaki mpe mingi na kati na biso bazali baservera bayebi yango très bien na pourquoi bakreaki mouvement wana ezalaki na ntina ya solo ndenge toyebeli biso nyonso na bozoto papa Simon Kimbangu akufaki na Lubumbashi na 51 le 12 octobre bayebi Lubumbashi papa Simon Kimbangu bakendaki kokundani na Sapin eza na quartier industriel oyo tobengi lelo quartier industriel kokufa papa Simon Kimbangu comme il était prisonnier. Personne ne devait pas s'associer avec papa Simon Kimbangu. Kolukela ya attaque wa pona kotia na tombe na ezala elembo ko bula kisake mutute na kondaki place oyo. Papa kaki kaka ni wana puisque la prisonnier. Lokola papa Jangenda azalaki na mubeko oyo papa na apesaki ye alobaki nazali kokende bokozongisa ngai na mboka na ngai yo Jangenda nde kozwa mokuma wana bakozongisa mboka na ngai apres kozongisa ngai na mboka nde bokoya kozwa indépendance. Il fallait papa Jangenda za la délégation akende Elizabethville oyo tozali kobenga lelo oyo Lubumbashi. Tango bakomaki kuna il fallait basaka formalité nyonso ya l'État. Gouverneur a autorisé bango mpe bakota kasongo esika papa ne azalaki. Après kobima na bango wana nde bakendaki na Sapin. Ndenge toyebi bake kolongola kolo ya papa Simon Kimbangu na Lubumbashi. Place wana ezali entretenu jusqu'aujourd'hui. Aussi de construire mausolée wana chaque fois tokendaka kuna ou bien bato Lubumbashi bakendaka kuna mpona kosambela ndenge bato bakotaka na kilongo na nkamba kuna peso papa autorisé bakotaka na kilongo wana cercle na ye ezali wana. Donc présence na ye mobimba ezali wana pamba te ezali ndako ya afandaki pendant 9 ans na Sermabele. Bato batonga yango très bien ndenge mozole na biso ezali ya nkamba ndenge ezali ya mama Kinzengo ndenge ya mozole Lubumbashi ezali nzoto ya papa Simon Kimbangu bazwaki yango epa papa Jangenda vers Kinshasa. C'était vendredi le 25 mars ti bakenda yango wapi Kinshasa. Mais na Kinshasa bakendaki yango par avion te bakendaki nango na nzela ya mai ya très mal nde bake kokoma. Toyebi histoire ndenge nzoto ya papa Simon Kimbangu banda kosala manevre pour que babwaka yango na mai. Mais toyebi nzambe azali nzambe ndenge papa Jangenda asalaki makamwisi na ye mpe akangaki pour que nzoto ya papa Simon Kimbangu esala wana. Papa Simon Kimbangu kokita na ye na mai pour que babanda voyage il fallait koluka mutuka
yango wana nde ezalaka ebandeli ya groupe ya bavolontaire na lingoma na biso. Bapapa bamonaki ete eza malamu te kozwa papa Simon Kimano motuka ya kala. Fo koluka motukasi. Mutu azalaki aliboso kopesa mbongo ya motuka wana ezalaki papa Charles Kisolokele Daniel. Ezalaki volontaire liboso apesaki mbongo mpe bandimi mosusu bayaka komplete mbongo pour que tosomba motuka. Oyo komema nzoto papa Simon Kimano Tilikamo. Ba grand politicien à l'époque, Bakasabongo, Balumumba, Bakizenge, Magonyo Sobayaki, pour la Kwakenzo, na papa Simon Kimano. Discours Basalaki, Batraki, d'abord, Baparti, politique, Bakazé, na Bango, Moutontinango, Bango, Sosanaki, Eloko Moko. Discours na Bango, Basalaki, Koloba Ete, Yo papa Simon Kimano, Liboso, biso na nsima na yo ezalaki na ntina. Papa Simon Kimano alaki ezalaki esengo mingi. Mutu nyonso alingaki amona papa Simon Kimano. Bato mingi mpe bandaki kolinga bamona seke ya papa Simon Kimano. Na kati ya bato ebele wana nde toyaki kozwa inspiration ya nzembo toyebaka Alléluia, Kembo Nzambi, Kembo. Moto azaki inspiration wana azaki mama moko. Bayebaka te esika utaki. Bayebaka te ti lelo azalaki nani pe akendaka wapi. Après kaka inspiration nzembo na wana bandaki koyeba. Aye kokota na yango, bato nyonso bazwi rele wana nzembo. Après événement wana mama balukaka ye, bamonaka ye lisusu te ti lelo. Zota papa wazotango ti kamba. Tano koma ki kamba prévenir. Après comme kamba, il fallait résoudre un mouvement et l'autre de compléter la surveillance. Et banda, c'est à l'époque que papa va organiser le mouvement de surveillance pour qu'il va sécuriser les autres papa Simon Kimano, né bandeli, il y a un mouvement de mission et de surveillance. Kokoma na nzoto ya papa Simon Kimano na nkamba etikaki libanda baju bato bandaki koya komona yango. Toko ye oza na malade omoni yango obiki. Oye oza na makambo mabe otouche seke okimi. Mba moso banda kokima na bazamba bamosusu bakomi liboma kaka nini wana. Jusqu'à tel point zoto ekotaki na mausolée. Mais zoto kokoma na nkamba papa jakenda lobaki liloba moko lobaki na memeli bino bomengo. Vetura papa Simon Kimano na nkamba ememeli biso bomengo, ememeli biso kimia. Lelo tozali kofete retour papa Simon Kimano na nkamba. Na vi na biso lelo tozali papa mama Kimangiste ememeli biso nini. Wana ezali question ya kose poser. Tozalaka na habitude ba événement nyonso ya lingomba na biso tobanda kokaliza ezali komemela biso nini, bonheur ou bien malédiction. Soki ezala komemela biso malédiction, ça montre que tozali bien préparé te. Tozali de même avec bato ya kala oyo babanda kosimba seka papa Simon Kimano bakimi na banzamba bamosusu babandi kolongola bilamba. Mais ceux qui tozali bien préparés, ils allaient comme la vie au bonheur. Il y a encore tout ce que vous avez la question de production. Qui m'a dit noyer. Message est Koti. Qui
Nakomba tata ya mwana tata Molimo Santo ba pesa biso banani baza ba champion ko to mais ngala mona tanganisa ke za ba mama parce que ba mama ya pona lelo na moki ba mama ba demi de fête Kimbangu na Nkamba le 2 avril lelo ezalaki libanda tomelaki ntango mwa molai libanda bato bandaki kobima partout pour que baya komona kola papa Simon Kimbangu mingi babandaki koya na makanisa kitoko mpe basi basi prepare na molimo babandaki kozwa mapamboli kasi bao babandaki koya na bozoto babandaki kozwa malédiction mpe makambo ndenge ndenge bandaki komela bango biso lelo oyo bana yo awana te lelo oyo ememela biso komengo na kati na bafamille na biso na banzoto na biso na milimo na biso pamba te tozala baproblème mingi na kati na biso papa Simon Kimbangu tozangi nani akopesa solution yango tozali kokimia na kati ya Congo tala komona biso pasi ya ndenge na ndenge bato tozali kokufa kotumoi papa nani mosusu akosuma biso ezali oyo te nini tokoloba oyo yo oyebi te tolingi toka wana mutu na mutu akabanaka kasi oyo nzambe akabana biso te zela na biso nyonso komisa biso na banda na biso na kimia na mapambo na yo salisa biso na semaine tokobanda ezala semaine na kimia ya esengo na kati ya mitema na biso na banzoto na biso salisa biso bamisala epali biso bamakambo ndenge na ndenge pesa bana yo bapromotion bafonction papa akotika biso te tike toza nzambe na biso na komba tata ya mwana pe tata Molimo Santo amen bon dimanche.